Bonjour, bonjour, balandinyo so oyo bazola nanga na minti oyo oyo bazola na biso na Debolone TV bande konangai mbote bino subiswa bozali bango nyoso bazola nanga na mama oyo bana Congo bana Mvuluzi bana bazoko se donner pona makama mboka na bango ba kombatana ba kombatante bino nyoso na pesi bino ba mbote mingi bisika bozali bande konangai nangonga oyo tozali na esengu. Tozaine esengo pona ni bandiko na ngai parce que oyo ezoleka na mboka na minti oyo ezobimisa ba oyo nyonso baliaki na sani ya mbwa bazobima na minti oyo bandeko na ngai mina boto sala ba video oh boya to banoko prier boya bino to sangana poto bonira mboka chilombo azawana il faut te ba prier eh yuna nyango yo zotsinga ba prier na mama o tonga bandeko bazo kufa bino bozo sepela mina boya biteke chilombo azo andaki kolia na sani ya mbwa boyebi yango te bandeko na nga na lelo oyo siko tino bazofuta yango tant tozobala bino chilombo aza na pouvoir te bozokondima biso te bozokumisaka ya chilombo boza bato bonga basentima bozokumisaka ya chilombo botala sikoyo chilombo na niveau oyo akomisi peuple congolais botala bino bakosepela mwanetu mwanetu bosala bato ba video bokoporte bato plainte. C'est ça, yango, et vous portez kanambe plainte. Kanambe silisa bango. Kanambe lia bango susuma. Oye na ba lia poison. Te lia sa bango ba poison. Po bango ba zakoufou baza ba nyamate. Bango ba zakoufou baza ki manna ba peuple congolais. Bato ba zakoufa wana o ba zakoufa jour et nuit. Chi lomba yeba ki angote. Ayeba ki ango. Ayeba ki yemuka yango finga kanambe. Lelo yemuka yingo liya asanya kanambe. Vous allez payer. Biso na minute oyo tozobina oh basepela liwa ya mutute basepela liwa ya mutute oui hein oh bakufa ki basa banyama oh bakufa ki basa banyama biso na minute oyo tozosepela tozobina tozomela ba champagne yo bosenga kanambe na osisi ko bomate selisa bango bango nyoso ba yako signer ezala ba politicien oya for oya lukuta wana oya baso kose ba peuple congolais toza ba politicien toza ko defendre de bari ko defendre ba peuple la biso kanambe silisa bango apre yo okozala juge kanambe yo okozala juge yo fo ba boma yo a plein air peuple congolais amona liwana yo yo chilombo yo toza embila yo na mama mark bino nyonso toza embila bino mwana tuke babeta kiela tina moni tele mama mwana tuke balinga kiye mingye mama hey, mama nasalaka na bana lukula yo basilanga kokufe mama bosina ki parti te na bosili kokufa te nasalaka na bana lukula yo basilanga kokufe mama mwana tuke babeka kiye lati na moni tele mama mwana tuke balinga kiye mingye mama mama talinga ki mwana linga ki chilombo mingi chilo motiva paye nano futi angote toza na besoin na bino nisubo si basi sabino na kanambe basi sabino chilombo on di miko tia pepe 80 plus de 80 millions na kao chilombo kanisi na pepe wana te chilombo yezo liye mbongo na yekwe pepe komola kufaka pepe komola zo nyoka ma chilombo bino mozo sepela pepe komola zo la lanzala bino mozo sepela chilombo okofute yango yo okokende liwa msoe kaya yonde mdo okokende mwoye mba susuti mwoye mba mwoye tu mwoye tu boso sopa nama mili kile milongi boso mina boso sepela boso kaya travaye kaso travaye siko kitoko chilombo travaye kitoko chilombo mwoye tu travaye travaye sili sabango kanambe ba oye nale lesi poso te le sabango kanambe do timi yo biso ba mama kombatanti toti ndayo kanambe lesa mambo nye soba za tuta tura chilombo soko sisi ale soba oyo baza libanda oyo baza nyoko la pepe kongole oyo baza yoko tia pepe kongole na desodre oyo baza yoko nyoko la pepe kongole kanambe landa mambo sisa bango apre yo oko zala jije kanambe mwana tuke babete kiye lati na monitele mwana tuka nana uzi angote yonde mwako bete o lati na monitele apre
na yo kanambe yo okosala juge wakote msela plene peuple congolais akopanda kolongolo linsaka musapi mikolo mutu peuple congolais soko participer na liwana yo parce que le peuple soko kumina moment oyo oyo azo nyonga peuple congolais oyo sebe na egitage ya mboka na ete kanambe ti sera payé yo mala kotino kanambe silisa tout à tour nyonso ya chilombo wana mama mango siko komita na bango pona ko libere mboka pe hein vous pas kufa pona ko libere mboka il faut pas kufa voici mou ke na le bac yaro le peuple gagne toujours tozo ke na mama yango ba oyo nyonso ba yako nyoka le peuple congolais moko sila moko kende oyo nyonso ayeko boma peuple congolais ba mama violé ba na ba bomi wana ba tata nyonso akufi na mboka wana mama zo kufa mwana azape mena mama zo bela libere na ye chilo moko sala jije kanambo ko sala jije chilo moko zo kufa ba ko beto lati na monitele na mutu nalo zia ngote mina ba sokoye ba bolo ba susu bo sa bo ye ko defendre ma bena tela bo tso ma video bu so be bo tika ma video na bino wana bo tika ma video na bino wana kanambe siri sa bango siri sa bango siri sa bango lelo o na ba journaliste ya bisu ba sala sécurité ba tu ba no sa ti ba za ma ba za sécurité ba o ba so lo be a peuple ba o ba so nyu kama ba so la communauté pour nous défendre peuple wana bo tso ma mona sécurité Chilombo lelo ba journaliste ba sala sécurité lelo so ki to ki moko asi problème chilombo sala mutu na yo pona mbe ni maiko sine ma parti na ibango o maiko sine ma parti na bando kiwana chilombo lelo ba journaliste no so o ba so la peuple congolais so ki lelo ba komina sécurité chilombo to ko landa famina yo to ko landa bango nyo sine ma ba sana libanda ba ba sana kata mboka to ko landa bango na sengi kanambe sili sa bango nyoso na ma politicien nyoso o ya fo sili sa bango merci na bande ko nyoso to komi na tangu sikoyo donc ay pour ay da pour da ma weza isu su te pou ba o ba kufi baza bana batu ba tata ba kufi baza ba tata ba mota ba hona ba mama alo bisi ba mama to misa bana te mi pasa bana bina bozo sepela le liwa batu alo bisi ba mama o to komi ko bina tango mbino babina ki biso bandeko kolela siko biso bakomi koseka tokoki koyemba sikoyo wenda kyambo te wenda bakosila na bosili te bolukaki makambo e bokozwa yango oyo alukaki makambo bokozwa yango na jenefe olobaki te oyo akotrai likama elanda ye nani elandi yo te chilombo okokufa bokosila bino nyonso bokokende bando ya Kongo ezande chilombo lelo si bakomi na citation boye eza na bapolitisien nyonso baza tout à tour na Kongo wana o bazo detui mabele ya Kongo chilombo otrai mboka okokende bakobeta o lati ndenge babeteki na monitele mama mwana tuke alingaki ye mingi mama mama mwana tuke nazalaka na bana lukula yo basilanga kokufe mama nazalaka na bane mama ezo mina mibale bandeko na falanse babengi 12 enfants leli lele mama ingeta ingeta bakombata bakombatante bokoba na musana bino tozo libere mboka nako libere mboka ifo balala bamoni sifo balala pota moto kote la kata tere wana mboka tokomi ko dirija ona kimia peuple congolais akoma na droit na ye yana zo lancer ba message na mouvement congo sika e to sala musana ngo e ko sala musana ngo na congo yango yango ava mouvement congo sika e ba na musana ngo ifo to mona batu nyoso kanambe siri samba ngo après ko sala jije ingeta ingeta bana vuluzi vraiment na hose ngake bande konyo so ba sabone na debulone tv boko yoka ba histoire ona boyoka te boko vivre yango mwana tuke dalingaki ye mingi mama mama mwana tuke babeta ki ye lati na monitele na do beta mi lati na monitele te boko zwa yango boko zwa yango ya dikoshi na yabino boko zwa yango ingeta ingeta merci do sukwana merci do sa tv merci balani so do sa tv tozana bino ensemble ingeta ingeta musala kitoko.